Tambo baotika terrain. Ken, je m'adresse à toi. Na obeto sérieusement, na baloma masolo, na obeta yo. Na obeta yo osala ata 10 minutes te, oza na se. Nga na beti na ndenge na nga. Na ndenge Na ndenge ba Gaulois. Ah. Eh, lokola manqué pesa manquaka te, na sepisa ye. Mais ye mpe azalaka na bawarriors, bawarriors mpe baolinga tobe te. Ah, Eh. bayati soki to ba makasi bayeti. Ba warrior. Ba Gaulois ba mibali, ba warrior ba basi. Pardon? Ba Gaulois ba mibali, ba warrior ba basi. Sikoyo totala basi ya mibali, so bande babundaka ti. Bawarriors bazala basi, bawarriors. Bawarrior ba basi, bagaulois ba mibali. Toa nde moko te. Mais nayebi garçon mwa warrior. Papa, bawarrior ba basi, bagaulois baka mibali. Aye na po badimisa, avant ye na ye osone bagarde, avant ye na osone baza baprisonnier, apesi bango Ferre, apesi bango dernier concert live sèche, sans instrument, sans guitare, sans drum. Wana na kati ya prison. Na kati ya prison. Na kati ya prison. Nayebi soki baprisonnier baza beni moko. Vraiment. Oyebi, Yesu ntango akota na kunda, Bible elobi na biso, Yesu ntango akota na kunda, ntango aseko, aseko na bato. Abima ye moko te. Bible elobi na biso abima na bato. Donc Ferre na prison, bato baza beni. Nayebi soki bazwi ba, donc bato bakoti concert moko oyo batika koyoka oyo biso mpe Oyo esalama te na oyo monde. Biso mpe tokozwaka te na vie na biso. Vraiment. Ferre Gola aza na album na marché. À part album na marché, Ferre Gola aza na baconcert oyo efalaka livrer. Sikoyo Ferre Gola akata promotion album na ye, akende baconcert na azala kokende te, abeta baconcert na ye te mpona abombama pendant ce temps, mpona kobanga nani akoma asamaka mosusu. Voilà. Aye kokweyisa yango na nini na Voilà. kati internet. Sikoyo ngai na kobeta ye Ken sérieusement. Piana. Naoloba yango, azoyoka nga. Musée Abraham. Toza bana kitambo, toyebani très bien. Nakobeta ye sérieusement, puis naoyebisa na aotenir te 10 minutes face na nga. Papa Wemba azali na problème, ezalaki ya bangulu, engageaki deux états, République démocratique du Congo et puis gouvernement française. Deux états oyo okotisi bainfiltré, bato bakotaki bango na maîtrise na bango te, bakozala bajihadiste, baye na babombe. Donc c'est tout à fait, eza deux états oyo faut balobela yango, parce que barecherche faut esala banani bakotaki. Ve na biso Koffi Olomide, ezalaki makambo na ye, ezalaki problème, ezali ya baviol ya badanseuse oyo bafundaki, ezalaki problème musical oyo eza makambo elobamaki. Artiste na bango oyo afinansaki prison, Ferre afinansaki, apesaki, afinansaki. Toza courant makambo ebele. Parmi emprisonnement ya Ferre, bato mosusu baza na Baartiste ebele batiaki, bafinansaki bamoko parce que Ferre aumela. Babeke Ferre akobima lelo te. Bamosusu basele na bacri, babi Ferre bloqué, bayembele banze bakobima te. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur notre chaîne Congo Température TV. Très heureux de savoir que vous êtes si nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier à travers votre émission qui est présentée par la vôtre Gloria Bongonda, autrement appelée la donna de la presse. Pourquoi pas neuf à YouTube? Eh, si vous êtes passé comme par hasard à notre chaîne, abonnez-vous massivement. Là, on écrit s'abonner. N'oubliez pas de liker parce que ah, la rabino toujours d'actualité à temps réel. Pourquoi pas de dire un grand merci à ma patronne, maman Rosette, la fleur d'amour, ma maman chérie. Merci à Pauline Ngengo, la cadette, la maman d'Adriana. Merci encore à Eric Lumbi, la bic ya Lyon. Mutazo corrigé na kata Lyon, Eric Lumbi, là. Pourquoi pas à Joël Yamalembatable. Merci à Ya Bruno Lubika, Mbongo propre, mon yaya chéri. Et à Ya Willy Moucheni, code Mboka, plus 243, Ya Willy Moucheni. Aujourd'hui, Gloria Bongonda, Zaye, mon côté, comme d'habitude, Gloria Bongonda, toujours derrière l'actualité. Je suis avec notre invité autre Solana et Lelo. On va parler de tout, des Papa Hervé Ferre Gola, les Padres Nika Boloni, Jésus de Nias, Joseph de la musique congolaise. Eh, Papa Hervé a faim, a faim. Donc baobi a faim, Papa Hervé aza lelo libanda malgré ba détracteur bazoloba bambilinga mbilinga. Mais lelo toza, lelo tokobeta lisolo ya jet set avec Fiston Frappe. Balobi Fiston Frappe, les communicateurs de Papa Hervé Ferre Gola et de Jet Set. Aujourd'hui, je suis avec lui. On va parler, on va décortiquer, on va toucher partout dans Mambo Etali actualité. Et merci à notre équipe technique et derrière moi, mon caméraman, Mouzé Abraham, et à Hervé Bossitapeni, mon réalisateur. Déjà, j'ai reçu mon invité. Nazo yamba ye déjà Fiston Frappe, le communicateur de Papa Hervé Ferre Gola. Nasepelaka ntango ozalaka na kati ya plateau na nga elongo na Gloria Bongunda. Bonjour Fiston Frappe. Bonjour Gloria, bonjour na baabonné nyonso baotala biso ya Congo Température. Mais nasepeli eloko moko, nasepelaka na eloko moko epano nefa YouTube ebominga mabe. Bazwa nyonso, bazwa nyonso, bazwa nyonso, mabe. Batikelanga kaka nefa YouTube parce que nef Atiaka babi fort. Rôle ne ezalaka nini? Otia babi kaka. Ok, sikoyo nef, parce que naotia bango mpe babi na bémission mikolo ozomona te. Naotala, nalandaka, nalandaka tout moment. Donc merci na bandeko tu botala biso. Nayebi ke boza ebele. Lelo tokosolola comme Gloire olukanga, nayebi te soki basango nini nayelinga bo nyonso. Nayeloka basango ya Papa Hervé, nayelosu ya nani, actualité, l'homme du moment. Vraiment. Boni santé? Ouais, nga santé eza bien, santé eza bien, makambo to eza bien. Nzambe azosala grâce, azo renouveler souffle de vie, bonne santé, makambo to eza bien, ainsi que Papa Hervé mpe bisika azali po biso tout. En tout cas, ça va. Tomoni lelo Papa Hervé abimi, Fiston Frappe, mais kobima Papa Hervé ecréer mwa barumeur, parce que lelo naozala vraiment molai te. Tomoni lelo bato bazosalaka baémission Papa Hervé. Biso toyebi Papa Hervé azalaki na prison. Papa Hervé, mundele akangaki ye, basambisi ye ndenge ezalaka kaka, basengi moto abima ndenge ezala. Mais lelo bato bazosala baémission oyo na okoke mosika te. Tomoni frère na biso Papa Rolls oyo atie liboko na ye acoupe ke Ferre Gola azalaki na prison te, Ferre Gola azalaki garde quelque part, Ferre Gola boye. Donc barumeur wana nyonso, etake yo oza communicateur ya Papa Hervé Ferre Gola, soki orépondre biso na barumeur nyonso oyo ezocircule na internet. Malheureusement, parce que loboko yango tokata yango te, batiaka kaka. Po eza na bato ebele batia loboko, même bamusicien etika kokatana, balobaka kaka bobike bato bakokata te. Soki ezalaka mpena bakokata ya solo, mais loboko azali na maboko te. Bon, babiloko bazoloba, moi je pense que baza bato oyo, bon, koloba na bango eza regret. Bazo regretter ndenge nini bazelaki makambo yango eyelaki, na ndenge nini balingaki bazwa informa, ndenge nini balingi bazwa actualité mpona bango. Balingaki problème affaire, donc bango nde bakomisa na YouTube, bamona baimage, bafoto Ferre na prison, Ferre ndenge alali, ndenge azolia. Mpona bango chaque basala yango baémission, bazwa mpena matière. Voilà, mpona bango ezalaki matière. Lokola baraté yango, bango koloba ba n'importe quoi, Ferre azali na prison te, Ferre par-ci par là. Moi je pense qu'avant de dire des choses comme ça, il faut bameka un peu koréfléchir. Pourquoi? Parce que Ferre Gola aza album na marché. À part album na marché, Ferre Gola aza na baconcert oyo efalaka livrer. Sikoyo Ferre Gola akata promotion album na ye, akende baconcert, naza kokende te, abeta baconcert na ye te mpona abombama pendant ce temps, mpona kobanga nani? Nani yango aza koluka ye mpo abanga to akima nani? Mpe Ferre Gola akimaka nani? Mpe nani abangisaka ye? Donc to baoloba biloko ya bongo, bameka mpe koréfléchir. Akata album na ye mpo na sentiment nini? Atika orchestre na bamusicien na ye boye kaka boye. Donc alingaki epe aguine ko pa Théodore Obiangema, place azwaka lara bien. Donc ake na ye te mpona avanda nde na ndako, abatama na ye. Donc Ferre Gola atika makambo azali na baconcert ya Côte d'Ivoire ezalaka te, baconcert ya Zambie, baconcert ya Angola esalama te, mpona kokima nani to kobatama nani? Donc avant oloba likambo, bato faut baréfléchir. Et puis ntango azoloba bongo, na contexte nini? Ferre Gola déjà problème na ye ezali problème privé. Na minute oyo naoloba no, il y a des artistes oyo baza baproblème mpo eza privé, familial, bana justice. Bato bayebi yango baza te, bato bayebi yango baza te. À part ça, Ferre Gola nano ndenge aza wana, problème oyo aleki nango oyo ekoki eza médiatise te. Balobi ezala médiatisé te. Pourquoi? Parce que Ferre Gola, c'est un artiste, aza star. Donc makambo bastar ezalaka esu privé te. Bon, comme eya privé te, makambo no ekozala toujours exposé na bafan na yo, na bato nyonso. Tondimi contexte, comme aya privé te, nga mpe natie maboko na nga, je mets ma main à couper. Nga mpe, moi je mets ma main à couper aussi. Bayebi ayebisa nga sikoyo Céline Dion aosala nini na mobali na ye. Yo po tie meno. Natie main à couper. Comme eh, bastar ezalaka privé te, na ndimi vie na bango ezalaka exposé. Bayebisa nga Céline Dion sikoyo azosala nini, to Gims azosala nini sikoyo na mwasi na ye na ero aza wapi, po eza privé na ndenge ya musique te, po concert eza te. Bayebisa nga sikoyo azosala nini na mwasi na ye to na mobali na ye. Bayebisa ngai ata na Congo awa, JB mpe na osala nini sikoyo en dehors ya musique. À part mambo événement ya le 30 juin. Wana elongwe. 4x4 ya BCB. Comme babe ezalaka privé te, tolongoli yango. Sikoyo JB mpe na osala nini na makambo eza privé? Bayebisa biso. Oyo asala sikoyo mama privé, bayebisa biso. Donc moi, je pense que bamusicien na biso, en dehors ya musique, bakende na baboîte, bakende na bafête, bakende na bastaff, na bavie na bango privé, bakende na batourisme, makambo na bango eza privé. Mais tomona yango na batv te. Yango moni, mundele arespectaka oyo eza vie familiale, vie privée. Pa mundele ayebi ke baportela yango plainte. Vie privée ya moto, soki oexpose yango, oza na droit oporte moto wana plainte, bakangi ye. Donc mundele arespectaka vie privée ya bato. Yango moni, dossier Ferre Gola oyo eza dossier privé oyo bajamais koleka na bachaîne internationale, jamais bakobetela yango seti. Soki Ferre Gola bakangaki ye akaki conseil na badrogue. Tout justement, ezalaki question na ngai naloba. Fiston Frappe, lelo bazosala comparaison ya prison ya Papa Hervé na prison ya Kofi Olomide na prison ya Papa Wemba. Mais tomonaki Papa Wemba, balobi balobelaki ye partout dans le monde, na bachaîne nyonso internationale. Mais pourquoi pas na oyo affaire balobeli te? Mais tandis que fait Papa Wemba ezalaki mwana makambo etali bangulu. Ne est ce que c'était vraiment important bacomparer prison ya Papa Hervé Ferre Gola na prison ya les Bakala Diakuba? Yango tolobelela. Papa Wemba azali na problème, ezalaki ya bangulu, engageaki deux états, République démocratique du Congo et puis gouvernement française. Deux états oyo okotisi bainfiltré, bato bakotaki bango na maîtrise na bango te, bakozala bajihadiste, baye na babombe. Donc c'est tout à fait, eza deux états oyo faut balobela yango, parce que barecherche faut esala banani bakotaki. Ve na biso Kofi Olomide, ezalaki makambo na ye, ezalaki problème, ezali ya baviol ya badanseuse oyo bafundaki, ezalaki problème musical oyo eza makambo elobamaki. Ocomprendre, bakanga ba R Kelly, makambo ya pédo qui viol, qui pédophilie. Michael Jackson akota prison, makambo ya viol. Baproblème ya sensible, badénonçaka yango. Ça n'a rien à voir. Oyo eza makambo etali privé, bokoloba bango par rapport à nini? Yango bayeba kosala différence. Balingi vie privée ya motu nyonso. Bon, sikoyo vie privée ya motu nyonso, en dehors ya bamama etali l'état, président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo, sikoyo na ndako na osala nini? Président privé, batiele caméra ti. Balekisa ba RTNC, eleka bato. Président France, place aza sikoyo, en dehors ya mama etali oyo etali mboka na ye, aza mpe na famille na ye, mwasi na bana, vie privée. Bayebisa biso place président France akende kozwa bulletin ya mwana na ye. Eza vie privée ti. Boyebisa biso place nini Lionel Messi to Cristiano Ronaldo, bagrand star ya monde, place nini bakosigne bulletin bana, mpo bana bazwi congé, baba na classe d'ici là. Donc mwana nyonso auti na congé, donc baparent basigne babulletin, bazwi babulletin, bana bapasi baclasse. Balakisa biso place to na image Lionel Messi akosigne, akozwa bulletin mwana na classe, batiaki na média. Oui, si je vois bien, vie privée, il y a star, il y a artiste, il y a quelconque mutu nyonso, ezalaka tout le temps exposé. Ekoki kozala, soki eza exposé, soki ebimi, c'est que problème wana etouchaki bacouche mosusu nde ezalaka exposé. Mais mondele ata akangi yo na problème na yo oyo etali engagé vie privée na yo te, mondele na information soki apesi yango, l'artiste X a été arrêté par rapport au dossier peut-être un viol, banini, mais sa vie privée, ça ne concerne pas. Asuki wana, parmi que vie privée moto, soki expose yango, aza na droit koporter yo plainte na justice, bakangi yo. Pourquoi osimi vie privée na nga etalema profession na nga te? Yango moni, problème ya dossier Ferre Gola ezalaki vie privée, engage ye na mwasi na ye, na famille na libota na ye, etali biso te. Bolingo ezala exposé mpo osala yango nini? Yango moni, bango bake plus loin. Soki ote na baémission na bango, bazwi moto moko ati combinaison ya rouge na prison, azobalukela bambetu moko, asimba, azoregretter, babi Ferre Gola na prison, azosouffrir. Donc bango balingaki baimage wana ezala bongo exposé, bato basaka baémission banini. Ah, soki ezalaki artiste, baartiste na bango oyo balinga babuzz, mama mama, oyebisa yo, ata anga omona na moto anettoyaka prison, bacouloir, anga kanga photo, bambo wana, bapolicier batambola wana prison, photo, vidéo. Sikoyo Ferre apesi bango yango te. Apesi bango opportunité wana te. Mais Christophe Frappe, balobi mpe ke mundele jamais abimisaka prisonnier na 6 heures du matin, parce que tolalaki, tolamuki, Papa Hervé a été libéré le 8 à 6 heures du matin. Oyo bato ebele baza étonné, parce que biso toza na mboka wana ya poto te, mais bato bazalaka kuna bayebisi biso ke jamais mundele abimisaka mutu ntongo makasi. Mundele toko abimisa mutu ba 9 heures, 10 heures. Mais Papa Hervé, comment se fait-il akoki kosurprendre bato 6 heures du matin, déjà aza déjà libanda ya prison? Kote wana epesi mwa flou, mwa complication moke. Naokende yango na détail moko simple. Nga na toza, ngai, yo, nani, musée, 5 6 personnes, toke fête, ata na poto, ata na Kini, toke fête ya mariage, be fête ya l'occasion moko boye. Fête ebandi nango ata 21, ata 22 heures, ti fête esili ba 2 heures to ba 3 heures du matin. Bato basala nini? Bakenda Balala na salle. Oui. Ake na ntongo mosu ma 5 heures, ntongo etandi yanga, banokende na nga, azwi biloko na ye. Akangi, akei. Abimi ne fête ese esilaki ti. Bamosusu mpe aza makasi na butu butu na se nini. Abimi na ye. Abiki risque ata se nini, abimi na kei. Sikoyo bango baloba bongo, so Ferre Gola abimi na 6 heures, soki aboyaki nde obima 17 heures, aboyaki nde obima 18 heures, bino boyeba. So Ferre aboyaki kobima nde 20 heures, bokoyeba. Soki akitimani ezalaki nango jour wana ezalaki dimanche. Et puis je signale déjà que Ferre Gola déjà ezalaki lundi te nde balibéraki ye. Mpo ba Ferre Gola esilaki nango déjà, Ferre Gola abimi na ye nde lundi na ntongo ntongo. Parce que Ferre so abaka bima kaka le jour bakitaki ba 16 h 17 h, heure makambo nyonso esilaki. Nayebi si yango omona bato bange babatama kozume konga bafoto, bange bapublier na internet. Botaye wana, tala ndenge azobima, azotosouffrir na prison, tala kutu ndenge abimi, i abimi akonde te, soki eboti ebele ta mandefu. Elo bazelaki yango wana, yango tobaki na bango keba, baosala oge babela motu. Donc eloko aloba, baza na bamaîtrise te, baza mpe baza mpe baintellectuel te. Avant koloba leke, il faut koréfléchir na bandenge ebele. Donc napesi ko exemple ya clair: soki oke fête, fête esili nango butu, mosusu basepelaka lali ba 5 heures, bamosusu bakende na 5 heures, mosusu ate ngai nakende fête mo aya to to no 5 heures to no to ba 5 heures to ntongo ebanda kosala neti te. Ngai nakende na nga, abimi na ye, akende na yo fête. Eza ndenge moko, Ferre so aboyaki nde obima 17 heures, aboyaki nde obima 18 heures, ya bino abino obima na nga 6 heures du matin, esui bango fa makala batongo, makala bapokwa. Oyo administration esalaka ebandaka 8 heures. Oui, administration ebandaka 8 heures, mais po baFerre ezalaki ekomaki 8 heures te. Po baFerre ezalaki avant 8 heures, baolinga administration ekota. Aye na po administration, avant ye na ye osone na bagarde, avant ye na osone bato baza baprisonnier, apesi bango, Ferre apesi bango dernier concert live sèche, sans instrument, sans guitare, sans drum. Na kati ya prison. Na kati ya prison. Na kati ya prison. Nayebi soki baprisonnier baza beni moko. Oyebi Yesu ntango akota na kunda, Bible elobi na biso, Yesu ntango akota na kunda, ntango asekwa, asekwa na bato. Abima ye moko te. Bible elobi na biso abima na bato. Donc Ferre na prison, bato baza beni. Nayebi soki bazwi donc bato bakoti concert moko oyo batika koyoka oyo biso mpe oyo biso mpe tokozwaka te na vie na biso. Nayebi soki Ferre apesi bango dernier concert na pokwa wana, ayembi. Sikoyo baprisonnier na bato basalaka kuna babo Ferre azonga te, kokende te, Jésus kokende te, tozala no nakende te na ntongo te, tozwa tu ta bazwi na bango te masolo. Azoyemba, azoyemba, mosusu asepesi bato na ntongo ntongo abimi nakei. Soki esui bango par rapport à nini? Manque ya motu. Mais tomoni frère na biso Ken Piana, parce que na obenge frère parce que tosalaka même. Ye asalaka mosala te. Alobi A chroniqueur te. Aza chroniqueur te. Lobaka ndenge akomone pa mosala. Ayebi. Malheureusement aza chroniqueur te. Ken Piana, tomoni Ken Piana alobi ke amona bamusicien, bastar babima baprison, mais ya Ferre Gola ayebi te soki abenga yango nini, parce que amoni ata mutu te na nsima na ye, aza accompagné na mutu te. Bafanatique oyo alobaka ke bafanatique bagaulois, bagauloise baza te. Ferre Gola se retrouve ye moko na kobima prison na ye. Kasi yango te, baa bato bazelaki. Kasi molo nayebisi yo ti, donc baza parmi bagenre ya bato oyo artiste na bango oyo afinansaki prison. Ferre afinansaki, apesaki, afinansaki. Toza courant na ebele. Parmi baemprisonnement ya Ferre, bato mosusu baza na baartiste ebele batiaki, bafinansaki bamoko parce que Ferre aumela. Babeke Ferre akobima lelo te. Bamosusu basele na bacri babi Ferre bloqué, bayembele banzembo akobima te. Donc bayebelakaki awa c'est fini, tofinanse bambongo. Sikoyo ntongo bayokeke Ferre akobima, baza bato bayebi. Ntongo ayoki susu ke moto bakobimisa ye, baza bato batindaki bato na bango na bacaméra na bakotala si réellement moni tomate to kotala soki asekwi te, tondimi te. Baa bagenre bato wana nde bakende wana otanga kombo. Donc c'est à dire tosali bango je totie video mo na internet oyo eza nango jour Ferre abimaki te. Yango bilobisi bango, bilobela bato baza te. Non, video na Ferre te na studio. Eza nango studio. Ate pola rouge. Eza video ya kala. Eya pola rouge ya kala. Ferre te na studio, ntango te studio bine studio akota kaka akende. Tobwaki oske coïncidence mpe ezalaka lundi, jour yango ezalaka lundi. Toyeba totia coïncidence, totia na internet. Nayebi soki bémission esalami, bilobaloba esalami mpona kolakisa bino ke vous parlerez de Ferre dans les bons ou dans les mal. Boloba lisolo ya Ferre Gola eza force, redémarrage. Bokolobela Wenge, eza Wenge, Ferre ya Wenge te, redémarrage. Motu nyonso abeta lisolo ya Ferre, ata otangi koma to otia miniature. Soki otia miniature te, okotia titre omata okita lisolo ya Ferre. Soki otie miniature te, okotia titre. Soki otia titre te, okobeta lisolo ya Ferre na bémission. Balakisa biso ke baya mibali, basala baémission sans kotanga komba Ferre, soki eza na impact. Tovandaka lelo na nkombo ya confrère na biso wana, alobi ke Ferre Gola, bato to bakendaka prison, bapasolaka bango toujours. Donc papa Hervé mpe ndenge aza wana, il paraît, selon badires na ye, nga kuna koloba badires wana te, parce que eza vraiment bien te koprononcer baterme wana devant batéléspectateur balandaka biso. Komona Ken Mpiana kotenir bapropos ya bongo, ke ye akende, ayebi nde prison ezalaka. Prison, soki oke, fo babaptiser yo, bapasola yo. Donc moi je pense que naoya naya lomo na oloba na ye, mais moi je pense que lelo l'État faut atala makambo oyo. Vraiment. Donc nde eza na bavieux na biso Vital Kamerhe, bapasola bango, bavieux na biso Vital Kamerhe abi baprisonnier nyonso. Alobi mutu to akotaka prison, bavieux Vital Kamerhe, bateme bazwaka eza bleu. Ba Jean Pierre Bemba, ba Frank Diongo, ba Jekoko Mulumba, bawili. Bawili Bakonga, balumumba, ba Nelson Mandela. Donc oyo nyonso asala histoire, aleka na prison, basala yango. Donc waseka manquer bato respect. Bon, lokola eza bongo, bato nyonso baleka na prison. Bon, donc oyo nyonso omona donc autorité oyo, peu importe so outi prison, basala yango. Ye moto alobi baki aza problème na biso, mais moi je pense que azobeta lisolo oyo ya oyo ya vivre, parce que faut signaler que ye na prison basalaki yango te, mais asengaki basala ye yango. Pourquoi? Parce que entourage na bango eza bango eza circuit na bango. Ndenge aza na ye, basalaki yango te, ye mo ndenge. Ye basalaki ye te, ye asengeli basala yango, parce que eza bango basala yango, bango basala yango tout moment ti. Biso toyebi ke bango eza association, baza numéro 1 na bango azali artiste ya bango, machine azali na bato na ye, donc bureau, staff, donc sillage na bango mobimba eza code monde na bango. Yango wana sa yango bavivre te, donc bazalaka na posa na yango à tout moment. Yango ntango akota epusa, asengaki basala yango, basalaki yango. Yango azwika imagination. Azwika imagine atiango na bato nyonso. Non, non, il est malade, il est malade. Lokola bino bakomokende makambo yango bongo, na obete. Osani. Na obeta ye. Obeta nani? Ken. Obeta Ken Piana? Naoloba yango ouvertement. Oh. Et puis naza sérieux. Oh. Ken, toyaba na kitambo. Oh, yo mpoza mona kitambo. Toyebani bien. Na Ken Piana. Toyebani très bien. Oh. Ayebi nga bien, nga mpe nayebi ye très bien. Ken Piana ayebi yo bien. Nayebi, toyebani, toyebi très bien. Tosala chaîne moko. Na Ken Piana. Nga aza kosala baémission ya politique, socioculturelle na Direct TV, ye aza kosala baémission ya plutôt pale na Direct TV, émission ya musique epa Vezak. Ya kosala dimanche, nga aza kosala mardi na Doli Mafinga ya na Saisai. Bacollègue de service. Toyebani mosala bien, toyebani mpe bien, toyebani mpe bafamille bien. Ayebi ke oyo azobanda aza na famille. Boyebani na mosala. Toyebani mpe nga na kitambo deja. So otali nga deja, oyebi ke oyo moto asala neti na famille. Donc toya bacollègue te, ngai tokozala bacollègue te, parce que ngai naza intellectuel. Mais bosala ye mpe chaîne moko na Direct TV. Tosalaki chaîne moko. La preuve andeke ye babenganaki ye na chaîne, parce que ndenge azala omema émission ya musique wana, patron abaki tosala réunion likolo ya bureau, patron abiki émission na ngai nasala yango mpona makambo oyo te. Soki olingi Quel point longwa na Direct TV, babenganaka? Ye babengana ye pa vie Saclé. Tosala réunion na bureau ya vie likolo. Et puis vieux, moi je me rappelle, soki azala na réunion wana, vieux ntango aopesa baprestation, abi: "En tout cas félicitation na mission ya bana Ngembo." Non, tomoni osentir bato babeta maboko biso. Wana Vezac félicité. Afélicité Fiston Frappe na collègue nanga Doli Mafinga. Tosala émission, abi epo aloba na ye émission osala ngai émission nanga musique nasalaki yo genre wana te, ndongo osala yango bo. Soki olingi osala émission na genre olingi osala, en tout cas nga tika émission wana. Tika chaîne. Yanga tika mpe émission wana, bapesa moto mosusu aza osala yango. Émission ya dimanche ezalaki émission ya plutôt pas la musique. Bato mosusu baza so omoni ke aza continuer yango osu te. Pas pourquoi? Parce que aza na déontologie journalistique te, akoma osala makambo mosusu. Voilà, voilà. Sikoyo ngai na obeta ye sérieusement, naoloba yango, azoyoka nga. Musée Abraham. Toza bana kitambo, toyebani très bien. Nakobeta ye sérieusement, et puis naoyebisa aotenir te 10 minutes face na nga. Ayebi ke na sportif wana nzoto te, nzoto. Oza trop sûr, Fiston. Nga na moto ya masano, nayebi nde basakana na potopoto na ngulu. Soki na potopoto, tobaluka. À part communication, osala mpe mwa? Na kitambo, moto nyonso ayebiki na kitambo wana judoka ya maître Zanga. Moto alabiki wana na boxer ya ve nanga Balka, ve nanga Pele, babiki wana boxer judoka. Tosala te. Nga nabunda compétition na centre Kini, nabunda judo na centre Kini, kitambo, bana Ngembo na centre Kini, bana Barumbu, tobunda, nabunda compétition. Nga asa baje te. Nomilakisaka te. Botuna bamaître, bamaître Filu, bamaître Zanga, bamaître Gigoro, botuna bacapi cap mi lelo kitambo, bato barespectaka cap mi. Aa cap na nga, ayaki mpe maître na nga na supérieur na judo na kitambo. Na obete. Mais oso tika olingi ozongela yango lisuka mpo na Ken Mpiana. Te ozongela yango te, ebiloko ya nzoto. À part ça na mungala. Oh, eh papa na mungala. Yango eza automatique. Na eloko ya nzoto nga na mungala pena papa mama mungala osala ba te. Na na eloko ya nzoto. Naza na eloko ya nzoto esalaka tout moment. Donc Ken na obeto sérieusement na bana na bana ya comédie ya sérieux naza ko informer soki atambwa na bato makasi oyo atambwa na bango soki baa bana kitambo baosimba nga te bike mwa tosimba via na ya te amoka azwa bana bacommune mosusu, mais soki abana kitambo baotika terrain. Ken, je m'adresse à toi, na obeto sérieusement, na bana mama so, na obeta yo, na kobeta yo, osala ata 10 minutes te, oza na se. Mamba musique esukaka, esukaka na musique. Botanga longo mama musique akomi mama mosusu ye musique te. Ferre akoti prison, mama musique te. Bapropos oyo baya musique te. Nayebi place basala baémission na camp mona entrée Mont Fleury. Soki okiti Mont Fleury, Mont Fleury yango oyo entrée ya camp, entrée moko eza pa whisky leki ya neve ya Zakari. So okoti boye, basala baémission na bango, batia plateau na bango wana, basala baémission na bango. Tokuta deya, ngai akenda komonte, ngai akenda komonte na kanda, bocomprendre. Namoni déjà. Ngai akende komonte. Namoni vraiment. Ngai akende kosala mosala nga kuna, akuti ye na likasu na DJ wana, bayaki mposa émission to bamoni nga, bakimi, badéplace. Alors naye place basala, place basala émission wana na koto ndako ya tata mwasi na nga mopanzi. Donc koto wana nyonso wana bamasala nga bandako, nayebi na oya obete kuna. Ken, na oya obeto na camp. Koto banzoi baluka. Te. Bakaneli yo. Banzoi botika na bino mpo banzoi te. Nga na obete sérieusement, mpo na obeta ye na filme, aza kao mama na nga botanga. Eh, lokola mama, ya eh, touche bapesa mambo. batouchaka te. Mambo ekomi Toyeba na mabe. kitambo, toyebani. Hervé Toyebani na Bosita kitambo pe. et puis na kitambo ayebi ke Mambo famille ekomi mabe. ayebi ke famille oyo osimba te. Eh, na kitambo so te, oyebi ke famille mombele nga be eh, Christophe Place lika boye te, eh. bana mbibo olupi. Eh, atuna président na ye, leader na ye akumisaka ntango azalaka danseuse, ntango azalaka danseur. Leader ne nani? Oh, nayebi te, na ntango akombo te. Ah, leader oyo Ken Mpiana Atanga akumisaka. Atuna leader na atuni akumisaka. Akumisaka. Ntango azalaka danseur na Nouvelle Alliance Kibinda koyeba sele sele Kibinda. Ken azala na leader. Te, azala na leader akumisa, azala danseur. Leader na ye ntango azalaka kobina pa kuna, yemba te. Ntango na Kibinda Nkoi. Na Nouvelle Alliance Kibinda, ntango Kibinda koye kabali badoli mafinga na basele basali ki Nouvelle Alliance, bazwaki bango. Ngai nayebi masi nanga Pichu Luzulu, Pichu Luzulu, Pichu Luzulu na bapesa bambota atika na poto. Ye nde bango oyemba na basele, azalaka danseur. Bato bazala produire bango, bazala beta chaque dimanche epa na biso. Epa na bino. Epa grande sœur na nga, moto aye producteur na bango. Donc bayebi. Donc na kitambo famille, soki na kitambo eke famille mombelenga kobouge kuta komeka te mpo bana ve mbiba olupi. Soki qu'est-ce que na famille ya mère na nga na kamba bilon, toyebi ke famille daya koya te. Donc soka bamisha daya wana, oyo bawengi babwaka misha daya, c'est mon cousin bapichu baye mboyo. Donc nga kosala comme ya luki nga, soki toke na ndenge famille, aoya ku te. Soki toke na ndenge personnel, na ndenge boye, Fiston Frappe, yo na yo na na obeta ye. Yo na Ken Mpiana aza mokolo. Na mokolo na ye, apeti na nga ti. Oh, Bien, Ken oza mokolo na nga. Ken Mpiana petit na o. Aza leki, apeti na âge a niveau na nga te, tone âge moko te. Nga oza aleki na nga na âge, mais na obeta mpe nayebi chez bango bien na vivi. Lokola akela bapersonnalité, akela mo privé, tokela ndenge privé. Mais nga na opekisi kaka kobeta ye te, c'est la famille. Te, parce ya famille que te. C'est la famille. Ferre a moninga na ye te, Ferre a master na ye te, Ferre a moninga na ye te. Oye combien de personnes Ferre oyo bala nsima Ferre abokolaka lesaka, combien de personnes oyo ya komanke respect babuzoba boye? So bake bato nyonso bakotaka prison, basalaka ba omanke ba Vital Kamerhe respect, omanke baautorité na biso. Donc Jean-Marc Kabund ndenge akoti prison, basala ye te biloko azoloba. Wana selon bapropos ya Ken. Et puis toi, en état de droit, donc nasengi na gouvernement na biso, il faut basimba moto aboye, alakisa biso place baautorité na biso basala bango makambo wana na prison. Mamu na bano gloire Ken, na obeta na kitambo kotambola te. Ken Mpiana Eza na butu, nga tambola kitambo butu mpe moi, eza na butu, eza na moi, na obeto Ata se Fiston na Frappe, obete sérieusement. Ata na bolingo ya Nzambe, ata na Ah bon, kombo na ah, question bolingo ya Nzambe eza te. Mongonda. Gloria oza ndeko na nga, bokila. Excusez Bokila kaka aza lokondo. aza Gloria frère na yo. te, afrère na nga te. Mambo ya musique tosukisa yango. Mama Na musique fallait soki na musique eloko abimi na mandeo ya musique na osepeli so napesi yo desti tokoma fin du mois, akimaka ndenge azokima po esi natie babase. Oh. Place nyonso bamona ye. Eh, nga Ken, Place eh. nyonso bamona vandi, babenga nga. Ken mawa. Na oya na obeta ye naka brutal. Nga na mongala na brutal, nabundaka na nzoto, na makofi mpe na Oh, mambo ya bensima. musique ekomi mambo ezokende Nambaka. mabe. Nga nambaka. Fiston Frappe, makambo Nabundaka même na makambo bensima. ezokende mabe, Na makambo oyo obeta ye. ezokende ko mambo bakobeta boye. Na osepelise. Ah, kosala bongo te ko. Non, c'est bagaulois. Merci beaucoup. Non, sepelise. Osepelisa bagaulois. Non, sepelisa bagaulois. Na bagauloise. Na obete propre. Na bagladiator. Elamba etaché te. Asimba aza kuta osimba na elamba ntango ozaba gauche droite. Siko, au juste. Atengami moke gauche droite. Juste. Atengami moke gauche droite, akwei. Ken akozala na baproblème na bato combien, maître? Te. Nginza mpe kuna alobi akobeta Ken. Adrisha le sénateur mpe alobi akobeta Ken. Banzoi kuna balobi bakobeta Ken. Yo lisusu oye suki komibakisa. Naza quand même mpe bato na bato babete na ndenge na bango. Eh, nga na babete na ndenge na nga. Na ndenge ya bagaulois. Ah. Eh, lokola manke epesa mankaka te nasepisa ye. Mais ye mpe azalaka na bawarriors. Bawarriors mpe balinga tobete. Ah. Eh. Baya ti soki mm. makasi baye ti. Bagaulois baa mibali, bawarriors baa basi. Pardon? Bagaulois baa mibali, bawarriors baa basi. Sikoyo totala basi ya mibali, bande babundaka ti. Bawario bazala basi, bawario. Bawario ba basi, bagola ba mibali. Toi nde moko te? Mais nebi garçon moi wario. Papa ba ba wario ba basi, bagola ba mibali. Bongo ba te bango ba basi biso ba mibali. Ah bon? Oui. Wana eza ba propos ya Fiston Frappe, babi Gloria Bongo na ba question yanga, ba réponse ya yo. Fiston Frappe tomoni frère na biso Robino Mundibu. Oh, il y a pas longtemps asalaki ba émission oyo alobaki mwa mabe mpo na papa Hervé Ferre Gola. Ah bon, reconnaître que alobi mwa mabe, hein? Alobi mabe mpo na Ferre. Bon reconnaître, hein? Ça va, merci. Tomoni ye toujours ka na ba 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 point de vue na ye à propos ya Ferre Gola ke ndenge abimi prison wana ameka ko changer parce que place azalaki ah. Place azalaki moto azalaki te, surtout bato bafingelaki ye bato ye atiaka kaka point bato bafingelaka ye. Quand il dit bato bafingelaki ye, atiaka mbala moko Marc House, atiaka mbala moko ba Mukwa Ntombolo, atiaka alobi ndenge abimi wana azwa mayele parce que place azalaki bato oyo bafingelaki ye bazalaki na ye te na place ya pasi. Moto afingela Ferre bato aza te. Siko ye ntango alekaka te na ba propos bongo na mikolo batindaka ye. Aleki a manqué Wenge respect. Azo reconnaître que batindaki ye. Ah, ça s'excusaki. Ato s'excuser. Ato s'excuser ba acte moto aposaka liboso ba considéraka. Donc c'est qu'à reconnaître que batindaki ye. Ntango afingaka Ferre awa, a reconnaître que batindaki ye. Mais pourquoi moyibi alingaka te bayiba ye? Eswaka mutu. Moni moyibi. Moyibi alingaka te bayiba ye mpo ayebi mpasi ya koyiba. Lokola ye na mpasi ya kobeta, moyibi ayebi yango, yango alingaka te bayiba ye. Lokola ye amesala kofinga bato batindaka ye. Amoni yango elengi mpo aza moyibi. Sikoyo amoni sikoyo bato baoyiba koleka, bato baofinga koleka ye, ekomi oswa ye. Eswa ye te. Eswa ye mpo ani? Tokende kaka bongo. Biso toke kaka bongo. Na Robino Mundibu. Toza mayele, toyebi kofinga na ndenge ya mayele. Ya solo, eh. Tokende yango bongo. Sikoyo bino bokanisa ndire boza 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 ba intelligent. Bosala bwana bato wana, bato tosala buzoba ya mayele koleka bino. Sikoyo yango moni oyo nyonso basalaka, nyonso balonaka, sikoyo bango mofutu, bango mobuka yango koleka. Mama, toza na mboka oyo omona mama esalama. Merci beaucoup Fiston Frappe. Tokomi na biso déjà kokoma penepene ya suka émission na biso. Tomoni lelo badire ya ndeko na biso Nati Lokole, frère na biso, grand frère oyo nga na respectaka ye, par rapport ya Kofi Olomide, les grands mopao, koignore tchatcho ya Kofi Olomide, ke tchatcho soki lelo eza na musique congolais, eza Kofi te mutu acréa yango to asala yango, tandis que Wazekwa Mokua bongo a reconnaître que tchatcho mutu acréa yango eza Kofi Olomide. Mais ndeko na biso Nati Lokole association aboyi kondima yango na motema. Association eza clique, eza association. Yo ozela ya oloba nini? Ya koloba nini? Il travaille quelque part. Oh, baza na mission bien déterminée, papa. Atravaille na digital. Te papa, wana eza mascarade. Eza association, baza na association, bango tu baza kiri moko. Na banani? Na baken baza baza ebele, baza ebele, baza bafrank, bamombaya, baza Oh, na Mombaya mpe. Baza ebele oyo batravaillaka, baza na bamission. Mutu mutu aza na mission na ye. Pe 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 nkola so botaliseli mandoki Ferre, bino nyonso Ferre ngo biso batala. Donc eza ndenge na bango. Donc tokamona biso te so babi badira bongo, parce que eza mutu oyo yo ozorespecte ye, oyebi orespectaka ye. Makasi. Okanisaka azalaka mayele, okanisaka azala mayele, mais or soki boyi tolanda ye, totune baquestion. Soki abiki evie mopao, moto asala tchatcho te, apesa biso kombo ya mutu. Moi je pense que mutu ntango oye kodéfier mutu, faut ya na bapreuve. Oyebi ke ngai nayebi ke moto asala tchatcho eza vie mopao te, moto asala tchatcho eza kingani. Tala kutu banzemba yango, yango napesa, apesa yango tchatcho yango oyo avec des preuves à l'appui. Même soki toke na justice, so basambisa mutu, batuna mutu avec bapreuve: est ce que omonaki, oza na bapreuve oyo elakisa biso kinga na seko na nango? Lakisa. Ah, moto aza na raison. Sikoyo yo ozoloba moto oza na bapreuve te. Bon, sikoyo ayela biso kombo ya moto asalaki tchatcho, na moto abimisa yango, na moto na tanga tanga koma tchatcho. Biso toyebi mopao wato abaya mike, tchatcho, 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 tchatcho depuis, depuis, depuis. Ocomprendre? Eza ndenge moko. Tokamwa te, lobaka bake grand Kallé bana rumba te. Baza bato oyo. Lobi akosala émission abake le 30 juin 1960 eza jour ya indépendance ya Congo te. Awa aloba na biso ke Lumumba aza père ya indépendance te. Baza bato wana oyo bayaka kochangeaka makambo, kochangeaka bahistoire. Bokamwa te. Eza ndenge na bango te, baa bato baza manipule, baza place moko ndenge motu baregle yango moi barobo babi ke bon moi oyo bosala buzoba tie bino te, bafini buto pe nyonso bo bosala buzoba so babi moi bosala mo mayele moke pe bokoyi mo mayele moke turo mpena bokota bino na problème, afini pa bino ti bokoti na potopoto nde bazali bongo, boloba makambo, boloba maîtrise nango te. Ok, merci. C'est la beaucoup. honte. Fiston Frappe, tomoni frère na biso DJ Abdul oyo azoleka na bémission mpona koloba ke Ferre Gola, il faut revoir entourage, baentourage ya Ferre Gola bamema ngambu. Toyebaka te soki qu'est-ce qui ne va pas na nkombo ya baentourage ya Ferre Gola. Alobi ndenge Ferre Gola abimi prison wana, eloko ya liboso akosala, il faut arevoir entourage. Donc ça veut dire que motu tu oyo azalaka penepene ya Ferre Gola mpona conseil, mpona boye, tout, il faut barevoir bango. Est ce que c'est important? Nga na okamwa nanu babiloko baoloba, parce que bango bakoloba biloko wana te, parce que bango babaka Ferre aza na 10 ans, 15 ans, koma bake ndenge abimi oyo te, bacontinue koyeba kaka ke Ferre obima te, aza na prison mpo bakondamna ye déjà. Bango changer langage te, on n'a pas besoin bachanger langage. Donc ngai nayebisa bango bacontinue koyeba ke Ferre, ndenge bakangi ye boye, bakondamna ye 10 ans de prison, obima te. Ferre aza na 6 ans de prison, ndenge baloba, ndenge koloba kobima te. Sikoyo bango lobaka ndenge na la réponse akopesa ye te mpa na bango, na esprit na bango Ferre aza na prison. Donc bacontinue kolobaka Ferre ndenge aza na prison wana, il faut asala boye, bacontinue bongo. Biso kotoyebi ke toa libanda, le tombeau est vide. Bango baa badi makambo baoloba. Donc eza sikoyo soni, soni, parce que bafinansaki prison Ferre, esimbi te, bango koya kochange balangage. Mawa trop, Gloria. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. Fiston Frappe, balakisa biso vidéo, image moko ezo circuler na réseaux sociaux. Oyo ekangi réseaux sociaux na minute oyo, via Guadra. Dobolo. Ah, nabona ngai, nabona ngai. Babi papa. Nabona Gloria, nabona ngai problème. Botika vie na makambo na ye, botika vie na bastyle na ye. Botika vie. Omoni photo torse nia vie. Botika vie. Les vieux légendes. Botika vie biso, aza légende, asala ba œuvre, ba chef d'œuvre. Ambassadeur de la culture. Botika vie na biso, asala mabebe na musique na biso ya Congo, botika vie. En tout cas, na beaucoup de respect. Ah, mérité ba photo bongo. Azo mérité. Omoni chaussure wana. Azo mérité. Moi eloko nyonso vie asali. Loko asali yango, atia yango, il mérite. Il mérite. Donc bravo. Bravo. Ok, merci beaucoup. Fiston Frappe, un mot de la fin na yo. Na bato balandaki biso, ba fidèle à Congo Température TV, bayebi ke nayebi ke balingaka ba so bamoni yo déjà na plateau, bazalaka déjà satisfait. Danger. Bobby Fiston Frappe, les ministres de communication. Donc molobeli ya papa Hervé Ferre Gola. Un mot de la fin na yo na bato balandaki biso, na ba fidèle internaute nyonso oyo bazolanda Merci biso. Bandeko nyonso bolanda biso, napesi bino bamerci ya trop, napesi bino bamerci vraiment ya trop. Toza wana, bocontinue toujours koconsommer Dynastie. Yango wana, yango makambo toza na rendez-vous ya disque d'or, faut topesa papa Hervé le 17. Je confirme, le 17, Ferre Gola aza na mobange na conférence de presse na France le 17. Oyo nyonso aza Santo Thomas, oyo nyonso Balinga andima tuna te. Numéro ya numéro ya Moi prison oh bibangi. Pourquoi air boye le 17, rendez-vous eza la conférence de presse boya, Ferre Gola apesa message wana, koloba wana nde kozala badédicace na nga. Merci na les boss, les patrons Kofi Mambweni 5 étoiles, mobala mama Florence Lubaki. Merci na vie na ngai Mema Kabi Scofield. Merci na Yannick Kayenga, la vraie monnaie invisible. La monnaie invisible. Merci beaucoup. Yannick Kayenga. Merci beaucoup na maman Lanita la Gabonaise. Merci beaucoup na Jessica Djenga, mère double, maman Béatrice Mutombo. Merci beaucoup na la joie d'Iakese. Merci na Blanchard et tous, l'Américain propre. Merci à mon vieux Gianni Sitantunga pour Tubangamchu, les gourous du temple. Merci na Venanga Loboko Menga. Merci na maman Clarisse Massamba, Orsini Lumene, Venanga Dom Zamba l'intouchable, Venanga Bessino Bilele. Merci na Charlie la page à bourse européenne, Venanga Doudou Kamalanda Bogara Pembe, Papi Sapo chef de ville. Merci na Lasconi Mbunza, Bandeko tout bozuta Olanda biso. Merci na bino, na pesi bino, merci à trop. Merci na Masalanga Héritier Ibula Mouyara solo solo, représentant valable. Donc merci na ya Pichu Botoko, l'ancien mondele Ndombe, Ibu Noir, toke na bango bongo, DG Blaise et Polo, na pesi ba merci à toi, Yavi Zaponda, batu tout, na pesi ba merci à toi. Rendez-vous le 17 na conférence de presse avec Ferre Gola. Ok, merci beaucoup. C'était bien moi, la vôtre, Gloria Bongonda. Toujours derrière l'actualité. Gloria Bongonda et Rabino. Toujours d'informations à temps réel. Je dis un grand merci. Na batu nyonso balandaki Gloria Bongonda, les vrais vrais de Gloria Bongonda. Pourquoi pas à Eric Lumbi, la bic ya Lyon. Hein? Bobby Joël Yama, l'imbattable des brilliants. Eric Lumbi Labiki à Lyon, Ya Willy Moucheni Kodamboka, pourquoi pas à mon grand frère chéri Bruno Lubika Mbongo proprement Yaya. Et merci encore à Pauline Ngengola, cadette, la maman d'Adriana. Pourquoi pas à ma jolie, ma jolie Kwete, ma Fanta Fofana, Balobi Yannick Kayenga, la monnaie invisible. Merci à Gouvele Gaulois, soldat Mbodi, pourquoi pas héritier Iboula, Mouyaka Bango, Beta Biloko. Merci à Dorcas Bolokoko, la Gauloise. Et merci à notre caméraman Mouzé Abraham, mais pourquoi pas à Hervé Bositapeni, mon réalisateur. Donc, bosabonner tango boyaka na Congo Température TV, okoti kaka na cloche wana osabonner parce que bon, ba notification ya ba émission ya Gloria Bongonda nyonso. Restez scotché, branché comme d'habitude parce que na lela bino ya trop. À la prochaine numéro, je vous aime. Bisous, bye. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo te.